Yesu kutamba byonso bananga bani mutu Yesu. Alléluia. Benumela le dernier. Kuikalani Yesu. Kutamba byonso bananga bani mutu Yesu kyakukengela kintu Avec mon compte. Mami, ozoyemba bien bato bakoma. Mukalenga chinobo wanje Amasende wa muntu wa bishima wanje Zambaje Mukalenga chinobo wanje Banda bokoko na biso okokuta porte bakanga esheme. Sikoyo nanga natune bana yibwa magalemba ayemba nzembo wana. Pardon? Neti nga kunde nayembe na ndako oyo so namoni mobali ya mami Ivete Kalombo te, naokei te. Asobele mbetu mama moko. Seke lelo aya nete. Basobele Kumi etake mwana tiango, etake mwana tiango na njili Mari Misamu na Masina. Mami azongisi nga. Eh, Marie ya Marie okufi, baye nano hôpital, bachinois balongo bakino Ngalema. Karine akangi yo foto, kasi kosala erreur, oyebi ata français te, ayebi so meme kiti. Bozwa mami, bozwa mami. Bozwa mami te. Déjà, ça va. Tu es bon comme ta mère. Ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Mama ye alati kosimba te ya Adidas. Mama ye Karine nalobi ye. Bon, babi acoustique nde yango nde ekangi makambo. Babi baacoustique te bimi. Jusqu'à présent, moto aza na deuxième position eza Karine Mokonzi la baronne. Première position eza Ferre Gola. Wana moto aloba o Nicolas Mokonzi. Je dis et je confirme, motu oyo aboya asali mokili na ye. Rien que la vérité, tokobomba te. Papa Hervé liboso, ya mibale c'est Karine Mokonzi. Bongo ya misato? Ya misato naloba nanga te. Ya misato. Ya misato Kabose. Oyebi nono Fuji? Nono Fuji oyebi na combien? Ozela ngam na signé mama acoustique ya misato, mabele elisi René Lokwa abeti bien nsambe otaki olo. Bamamamba bavi. Nema vrai bébé commentaire, donc bacommentaire mbula, bacommentaire 686 000 personnes déjà. Merci à vous, je suis là. Oyo mwana babone. Wapi Morini Bola? Wapi Morini? Yo moko oza na Bola, Morini Bola ye. Bon, ça va, merci beaucoup. Namoni ke toza na toza awa, toyaki kotala mami. Tant tolobaka mami Karini Mokonzi, toyebi katika mpe camarade kaka. Go bébé, je t'aime. Ye yo. Yvette Kalombo mami. On te love. Ah, toza pa na ye malgré aza déménagement, mais toye quand même. Donc toa na choix te. Yvette kitoko. Lentulukable malgré toa na confinement. Donc toye to passer journée na mami na biso lelo lelo. Yaka ne boye bebe tae tae. Je m'en vois pas. Oh Zezi. Je m'en vois pas, Maurice, je m'en vois pas. Ok, je m'en Tu m'envoies. Babi, tolobela sikoyo nde acoustique. Acoustique, hein. Acoustique nde makambo. Donc bokota, oui, papa Veri Veri. Ah oui, on est là, on est là chez Nicolas Mokonzi Télévision. Yamuke. Donc, hein. En direct. Yamuke. Pesela makambo. Toza Papa. en direct, donc lelo bo comprendre que acoustique nde kangi masolo. La WhatsApp. Bauti kobenga nga lelo lelo, bauti kobenga nga epai ya mama Eugénie Kasai Love, Love Kandolo, Love Kandol, Trésor Kandol. Donc bauti kobenga nga epa mami Solange, mama présidente ya bana membre, auti kobenga nga par rapport ya acoustique. Alobi il faut tosala fête moko boye ya monene mpo na yango. Nayebi mami, tozali ocomprendre que acoustique eye na babiloko moko boye neti nga nakoma okoma vilain, nakoma okoma vilain tant que acoustique ebimi boye bote. Nicolas nde mibote bomona Nicolas te malgré osala direct. Babiko bébé, je t'aime. Ah non, moi c'est pas. Morini Bola go Yvette kitoko. Donc bato bazokoma, tokomi deya na 300 commentaires, 786 000 personnes baolanda. Na bibo. Loba loba. Mami Zezi. Gros bébé de la presse congolaise. Allô. Karine, pour moi, c'est ma soeur d'une autre mère. Naloba yango bongo. Naka charge ya conteneur ya mayela bwaza. Botanga bacommentaire. Toza na esengo makasi kotala que pour une fois chroniqueuse alongwe chroniqueuse kokóma mama musicienne, kokɔta na rang ya bagrand. Na kati yo mokie ozozonga na yo. Non, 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 c'est la Motu moko abotamaka musicien te. Kodéfier acoustique ya bato to bagrand to bande kobulebule. Isaac Parker. Parker Isaac, mon ami. Naozela bato nyonso basala. Karine Mokonzi la baronne, félicitation, osala kele vraiment, c'est le direct. Oui, acoustique, oui, eza direct tosala. Donc acoustique mémorial mpona bato baloba pourquoi Karine ayembaki ba nzembo na ye moko te, c'est parce que babengi yango mémorial, c'est-à-dire asala yango en mémoire ya bastar ya Congo oyo batika biso. Apart Koffi Olomide, nde mutayaki na bomoi nde babeti aspirine, le reste des personnes nzembo oyo bao mama Beti Masikini, mama Beti Masikini Gros atika bébé, biso. je t'aime. Ah, moi aussi je vous aime beaucoup, je vous adore même. Donc pour moi vous êtes les hommes ou les femmes de les plus importantes pour moi de la linga bino moi mingi. Image na YouTube, bon, otalisa image moke. Esali nini? Tokangi direct ya Facebook parce que toza na posa batala biso koto wana oyo tozwilaka mwa likonda na bandeko. Félicitation na bandeko nyonso. Karine Mokonzi la Mais on dirait ils ont manqué l'eau. Oyebi Laila, Laila pena nde esti sikoyo esanga bafrisson. Laila kangi bolingo na ngai, nakosala kota kota babanga nyonso ozala kaka Nikola Mokonzi leki nanga, babosani Nikolo eloko wana. Mokonzi leki na ngai. Abosalaki. Camarade na ngai Yvette Kalombo, Camarade na ngai. Patience na ngai, famille na ngai, badéfenseur, famille na ngai, Arma Mokonzi leki na ngai, yaya na ngai ye ndoki na biso ya na nga, ya na nga. Donc Nicolas Mokonzi, on est là. Donc Bravo, ma chérie Yvette Kalombo. To remercier ta mwa bato basalaka mpe biso à travers cette vidéo, à travers cette direct oyo Nicolas apesi biso. Sur YouTube. Bamama autorité, donc Godelive Mujinga, Godelive Mujinga, balobi Isaac Parker, merci beaucoup. Natalia Love, Talia Love. Donc on est là jusqu'à fatigué. Toza awa epai ya mami. Mami na biso. Donc mami Yvette aza wana, donc toza awa. Na bato oyo tu batala na biso IV News Télévision. IVK News Télévision. Donc tozosenga bino bosabonner massivement. Déjà tokomi na 7000 abonnés. Tolingi semaine oyo tokende à 12 000. Tokoma na 12 000 pa Nicolas. Déjà toza na 44 000, toza na mposa tokoma na 50 000. Na Tina Lash News. Na Tina Lash News toza deja na ba 6 000, toli tokoma mpe na 10 000. Epai Jema Ibele toza na 22, eh? 22 000, toli tokoma na 50 000. Ye a na 2 000, boyokele ma ya na 2000. Donc nga kutu nde mawa, 5 000 tokoma na te 2000, toza na ba 7 000. Bato basabone. Bato basabone na IVK News, babone tout. Quelque nazo déjà na 2 semaines quelques jours. Mabi 2000, 2 semaines. 2 semaines. Si, 2 semaines. Mais 2 semaines eza ebele. Ata yo moko ma 2 semaines 2000. Mutu abeti acoustique un mois tade 52 vues. Ye likambo nini atade, likambo nini atade, asali yo nini, Nicolas Mokonzi? Merci Karine Mokonzi. Eloko etikali, Karine Mokonzi, mami nayebi ke otala biso. Papa Veri Veri. Volume 2 lisusu ya Tia par lumière rapport soki. ya makambo bacharge badéfenseur, on est là avec notre mami, soutien eza wana, veut dire on dirait biso mpe tozalaka deuxième volume. Après deuxième volume, biso mpe oliki tokota. Tinala shinamoni yo. Biso mpe tokota acoustique. Badéfenseur ezezi, je vous Mami yebi ke toza na acoustique, yo moto obanda oyemba Oui. na voix moko wana, eh. So lokola lokola Boyoka, boyoka. lokola eza Boyoka. lokola eza lokola eza acoustique, tolingi obandela biso na nzembo ya frère Mike, pasteur Mike, ntango yo Bonjour osilisa. badéfenseur bacharge. Ah, bonjour na bino. Nayeba senda. Ah. Ah, ah, eh, eh, eh. Yesu yo mobadi oyo kalani Yesu kutamba byonso bananga bani mutu Yesu. Loi wanga. Alléluia. Loi wanga. Benumela le dernier. Kalani Yesu Défenseur. kutamba byonso bananga bani Bacharge. mutu Yesu kyakukengela kintu Karine Mokonzi. Maboko, maboko, maboko. Amen. Butumbi bebani Yesu kyakukengela kintu bwala wabanjeluni basantua asala ya mujulu zendo muntu wabyenzeji bya bikelela bantu. Aïe. Loi wanga tabo. Oyebi nini? Loi wanga tabo bokomusinga mwipa tolekele posingani. Mais oyebi bavérité. Mami Salongo, ozoyemba bien, bato bakoma. Mukalenga chilobo wanje amasende wabishima wanye zambi wamikuna ya chijile mukalenga chilobo wanye. Chilemba wanie. Salongo. Chilemba notre président ekurenge. Wabishima wanye zambi wamikuna 3000, chijile 3000 déjà. mukalenga chilobo wanye wamasende wabishima wanye zambi wamikuna ya chijile mukalenga chilobo wanye. Hey, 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 hey. Aïe, aïe, aïe. Topesaka elengi, topesaka ku, topesaka ku mami, topesaka ku. Nicolas Mokondi fidèle. Balobi on est là, Nicolas Mokonzi La toujours Chine, fidèle. la Chine, la Chine, La ça y est, Chine. 3000 ouais, déjà c'est la personnes, famille, ouais. la Chine, vraiment. Namoni la Chine, vraiment, il y a un soutien. Eh, IVK News. IVK News, IVK News, bosabone Babone tu ya massivement. Nicolas Mokondi. Bodésabonne kuna. Non, non, non. Bosabone awa bana yo te, Nicolas. Badésabonne pa bakiani piana. Badésabonne pa ken, badésabonne pa Frank Stemai. Bacameraman nyonso baya boye, bacameraman nyonso baya boye. Zezi. Zezi. Bacameraman nyonso baya boye, naa na posa mona namonana te. Zezi. Basi ya poto baya kolingela ngai pamba Zezi. kasi ma. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso surtout ya monde entier. Merci à bino nyonso nde boye ko honorer nga lelo. En tout cas, eza nga na honorer bino te, eza bino nde bo honorer nga. Koyeba valeur ya motu parce que ba camarade ya Karine, je suis pas la seule. On est nombreuses ba camarade ya Karine, mais bo préférer boye otala nga lelo. Je suis vraiment ravie ya komona bino lelo. J'ai pas de millions, j'ai pas grand chose, mais le petit rien que j'ai to partager, tomela quelque chose, eza vraiment na esengo ya komona bino. Je suis en plein déménagement, je vais aller aménager côté mosusu, mais na ndenge boyokutela nga en plein. Yo complexe ya te, me bamisu banga baloba te, boya te, boya te, ndako na ngai asali te, bani yo pena. Ondoko salite ezala boye. Bamisusu. Ntango naya na kamwe bakiti oyo. Ah bon? Bongo nakutaka ya pembe. Yango. Donc oyo eza ya sika. Oyo na comprendre kenda bakiti ya sika. Mai etiola. Pembe na bi, oh. Pembe na pembe. Sikopo nini bato tu bala pembe? Mpona nini bato tu, bato tu oyo bamia Karine, o famille ya Karine, balala baoka ya bien? Mpo nini? Eza ngolu. Ya grâce. Eza ngolu kozala amia Karine Mokondo, c'est ça. Bon, abanga caméra po baluka bokolinga kota. Il est trop mignon. J'aimais belle. J'aimais belle. Ntango reste acoustique mpena le jour liboso, jour ya liboso ntango oyokaki ojuge Karine Mokonzi comment? Franchement, bozela, bozela, parce que nga alinga na ngai babenga bapreuve la pluie. Voilà. Jour oyo na 3000 déjà. Jour oyo nayokaki yango caméra ya Nicolas directement, caméra na eza te, yo naosaka acoustique, osala ni oyo. Osa direct ya YouTube to na Facebook. Mama beni kotimba. Na YouTube. Voilà, yango nasalaki voice epa mwana membre moko. Sikoyo natindelika oyoka. Toyoka. Esengo moko, esengo ebimisi mai ya miso. Franchement, nga mpe nalobaki. Ah, le baronne. Mami, mama ezali. Zela. Mami, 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 Boyoki yango, nasalaki bamo voice. Bonjour Yvette Kalombo. Bonjour. Bazokoma. Ngai nzembo elesani eza Laila na Obenit. Ah bon? Oui. Yango. Nayaka na souvenir moko ya Obenit, mama leki na nga boseka Obenit ko. Te Obenit te, Obenit. Yo tia. Obenit te. Ezaka Obeni. Obenit. Kasi Obenit. Yo te, yo tie, fo susa Obenit. Lokolaka ata acoustique te. Olobi toyoka se mpona nini? Pesa, pesa. Ngai sikoyo pesa wana. Mobali sikoyo aboyi ye sikoyo, aboyi mobali sikoyo, akolinga mobali mosusu sikoyo te. Mobali na ayebwa, akuta yebwa ko ayembela nzembo Obeli. J'avais encore 12 ans, nakangaka nzembo ndenge ando oyembela yango. Mama lekela soko mokanisa, ah, poni naboyaki mobali oyo, nakuta na escroc. Azalaka na mibali mibale te banda bokoko na biso. Okokuta porte bakanga echeme. Sikoyo nanga natune. Bana yimbwa. Manga ayemba nzembo wana. Na nde bana yimbwa ayemba na souvenir ya bambanda te, mais bana yimbwa. Solo moko kokotele te, ngai naokotele te. Karine azala mobula mibali mibale. Normalement. C'est une fille très Yesu aza na Yango mona alakisa me mibali na ye. Yango mabe sikoyo, yango wana. Yango aza na moko na ye wana, abimisi moko aza na ye. Moyibi mama. Nalobaki yango bomba, koloba te, bomba. Mama bomba ye akoka te, akomisi asa direct. Nalakisa bino, naloba kombo na bimami, pardon, kotoka mposa oyeba ete bomba ekaka bongo, pardon. Neti nga kunde nayebe na ndako oyo, so namoni mobali ya mami Ivete Kalombo te, naokei te. Olali. Asobele mbetu mbala moko. Seke lelo aya nete. Basobele mbetu. Awa. Meshak asenga bilo moko okokopie te yango opesaka hélicoptère na bapilote. Maman, tiens, on va tiens en sérieux, maman. J'ai vu l'hélicoptère. Jésus. Tu peux acheter, tu peux acheter pour moi. Mais il y avait des soldats à l'intérieur. Donc hélicoptère likolo, Meshak amoni basoldat na kati ya hélicoptère. Amoni bango ndenge nini? Tu vas m'amener, hein? Hélicoptère, il y a des soldats à l'intérieur. Donc on comprend. Voilà, mais. Ezolela wana Bon, tia nzembo siko, bato basenga nzembo nzembola WhatsApp no toyebi te oyo eza nani. Te, mabe te, bien ya Karine Mokonzi adéclaré nzembo, tabi ke bato bakozwa poso adéclaré suka wapi. Esalama problème te. Mais biso moi tozwa so na chaîne ya te, parce que eza eloko na biso. Eza eloko na biso, donc ye faut tikala biso kuna. Promotion kaka na baémission neti nga nakomi deya na 72 000 émission. Te wana. Berin. Yaka nanu. Mama na libanga. Yango wana de moto moto ya chance kote babwaka mai. Nabana na ebandeli. Etya kote. Te, tobana wana ebandeli. Zela pusana boye, yaka kasi boye, yaka moto oyo. Kumbi kumbi. Mais antita siliki. Soda ya mami, soda ya soda numéro 00 koto sofika 10h15 na 16 osa nini ozozwi réponse. Beret rouge, soldat makasi. Beret rouge babi soldat makasi. Wana nini nango beret? Kumbi etake mwana tiango, etake mwana tiango na Njili, Marie Misamu na Masina. Mami azongisi nga. Mami, merci o Marie Misamu alaeser nanga. Marie ya Marie okufi, baye nano hôpital, bachinois balongo bakino Ngalema. Karine akangi yo foto, bakangi yo foto. Ntanga moto atindela Karine foto wana, tozalaka na Karine. Tanga. Tanga. Moto atindela Karine foto Ya Marie Misamu. wana ye moko olandanga. So nalobi na kombo na ebandeli dossier. Mobali to mwasi? Mobali. Merci. Wana. Mobali mpe ya mokolo, tata mokolo. Ah bon? Oh, mbongo nini? Ye azalaki kuna, ye azalaka partout, azalaki kuna. Kamata foto tindela Karine, omangisa akufi mpo Karine azotima nde. Karine kamata foto, publie na page nde eloko asambaka me ye te takanga foto toaka nde na ndako. Eza papa mama na mama na biso aloba nini? Mama na biso aloba nini? Ah, mwana mwasi wa motema mabe apublie mpena Marie. Mais lelo mama, lelo mama koma ya zini boni ya Karine ozobengana, ayebi bozobengana avec aprisi meme Marie. Bino bajournaliste ba mabe. So jour mona yanga mama azwa ta oyo oyo azwi na ye mbongo ozwi place euti moto ya Karine wapi bilaka Marie. Akomani mwana malamu ngabi mama tika akomaka moni kai aza bien. Ah neti na mwasi soko batuboyanga batuboyanga mpo jemima vandele okumbi promotion nde mingi promotion omamisuka matanga ya didie obikeka mingi te na kanda avandelanga baboyaka bamwasi baboyi yo mpona oyo osa to mpona oyo ozosala avanda yanga te yanga te nde soki balingi ozonga soki baboya yanga nazwi telefone napesi jemima aboya kati ozonga na ye nabengi mami mami abibloke ye te soki baboya ozonga tiki yebi nga kombe baboyanga mpo ya mike yebi nga kombe baboyanga mpo na kari wana camarade kari bakosala kari nga kombe baboyanga mpo na mama na we natuna oboyanga mpo na kari Sini. baboyanga mpo na jemima na okosa banisala kari mikolo kwa bima kitoko kwa bino bolanda kari na futa bino bino kubaleki kala ebonga kubuninga na ye babengaka mukala kari Tala niveau. bino kutu baleki ndenge kutu so na Wapi baleki Miriam Mapula? Mia Mapula femme mariée nde naa nanga bo na camarade ya kari so babe babengaka nga mukala kari nde naza boye bino kutu bwana bino baleki ata babengi bino mukala esali mukala te Eza eloko te. Sala. ngai mo nde naza boye nga moko naloba ya bino Mère, natuni ya mukala pembe boye epazalaka zela biso nde place moko Mukala monene. zela sisa nga nde naza boye so babenga mukala chantal kanimbu mabe eza mabe eza te yalokwa bino nde babenga bino mukala kali yango babenga mukala ya mami lela mabe eza. Mawutu Nicolas Mokonzi marié Sino na so babengi États-Unis. noela madinga mukala yatika jigaya na sens kasi nde babenganga mukala kangi na ye na sens bomukala pembe boye mais so nde balobi na ngai fe toka mukala kangi na ndimaka ye biso eza impossible Voilà. aloko ye moko ayebi ka impossible seke na ndimi bato ya mokosusu amukaka pembe o ndimi Wapi Moriniko? mami biso oleki mukala babenga yango nini apa koza mukala oleki mukala babenga yango Ya champion. Hein? te soki oza mukala oleki oyo na sa mukala oleki mukala babenga yango nini yango Wapi mosusu tozepaka Moriniko? tondimaka na biso mwasi kitoko lokwa yo ngabi afuta bango bi Sonabia. bamikala ya Kim Kardashian bazala mabe bamikala ya ba Jennifer Lopez bazala mabe babwakama kutu wau na batapi bayebana mbala batapi moko. rouge Bato batapi batalon taka mukala makasi nandimi Songa kutu Nicolas ko marié mwasi na mwana na États-Unis. Balobela Karine. So baloba balo belle mère na uta benga bi mais papa en tout cas na sepela no oza reconnaissant vers Karine Mokonzi. Merci beaucoup. Zela na bwaka, zela na bwaka mère belle mère. Oh, te zela Na bwaka belle mère. Zela Na zela. bwaka no belle mère. eloko mpe bino bobosalaka Nicolas azali cameraman yango nde aliaka biso na filme Aliaka biso. ye eza mbamo Nicolas. Na bwaka belle mère. Tozosala koto. Ekotala makaka. Etala makaka. Etala makaka. Nabi nani Fredi soki racheta akopema na ye akopema na ye mpe Arachete pema no po. Azozwa Fredi azozwa je. Fredi aza direct. Mais Fredi ka bandaka ngai na mami, nga kutu oya te. Ah Fredi soki. Bon, nazosenga na bato tu bolinga Yvette Kalombo etake mami. Bosabonner na chaîne na ye. Lydia Basabonner. Nadia te Bosabonner na chaîne ya Yvette Kalombo mami. VK IVK News IVK News. Eza Y V K News. Bosabonner massivement, bosabonner pe na chaîne nanga Autorité Info Télévision. Bosabonner pa Nicolas, bosabonner ne pa Tina Lash mingi. Mais moi na wana kuna Maureen Bola aka na 600 abonnés. Wapi Maureen Bola ko? Champion totuna yo champion soki champion. Champion, comment on a Facebook Maureen Bola ozotunela nini yango? Makelele, makelele boloba moko moko. Boloba moko moko makelele. yebisa ye. Badefenseur na bacharge bango bazalaka makele mpo bango na biso moko moto ya makele comme si biso Pardon, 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 pardon. Nayebisi bino, tala bato bafingaka famille ya Karine, yanga naloba ngo, mais akusi ntango ye nabosani, nayaki matanga ya bakarine. IVK News, tozosabone. Bato bofingaka, bato bofingaka famille ya Karine, o Karine aka na famille te à part famille na ye nde toza oyo toza sikoyo to bafamille biologique. Mama ye neti père oyo présente nga wana, alataki costume wana ya nini oyo namona na Faci wana pembe na Faci, komoni nani? Ye nde vie Delens bongo oyo topesani nde mboto, alataki costume ya noir ya mwindu wana wa bobalo ya Claude, mama na Christian na biso. Mais na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, na famille ya bakarine Mokonzi, na famille na bakarine Mokonzi, mutu oyo kaka naomona te, simple te, mutu oyo naomona kaka na mwa désordre, mwa loyenge loyenge, eza kaka la baronne. Tala Meshaki, yo bota Meshaki, Meshaki bino nanga nasano mwana Ivete Kalombo ayibi te, mpo eza mosusu ayibi likokolo, tolakisa no mwana. Omango. Yaka, yaka, nakobeto, aya mami, aya nakobeto, yaka, aya ndio yaka mami, tala boye, tala mpe ata yo moko ti awa. Quel peuple, quel peuple! Bakameraman nyonso osala attention na mwana. Aleka te, mwana nabima te. Mais chaque parle, mais chaque parle. Toi, tu parles français? Tu peux quoi? Tu parles pas français? Mwana loba ne français. Mais chaque bofina ata makolo kaka. Non, hein? Tu dis quoi? Mais ça, tu dis quoi? On te filme. On te filme aujourd'hui. Pourquoi non? Parce que tu ozoka ndenge mwana azobeta lopoto parce que nini acoustique. Tocha acoustique. Nano pianga biso. Quel amour de ma vie! Moi non. Quel amour de maman! Et c'est moi. Quel est le bébé de maman Yvette? Moi. C'est maman Yvette. C'est la maman de qui? De Mecha Kankolongo. Mecha Kankolongo, il a quel âge? 5 ans. Bravo. Mwana boye aza bajara bana oyo soki par exemple mama, mama ndeki osala erreur na beno nsolela mokongo, asali combien de fois? Trois fois, trois fois. Se na nini so na ndenge oza wana, oza kobeba na te. Omoni, yoka na biso elongo osatire. Nakangi, nakangi, aye moto amonaki yo. Kota, kota wana nani? Ngai. Maboni. Nayeli yo te, mama, na bibo ya ya zeni. Oui. Moni nde navandi boye ou bien ngobe mwana mwasi oyo na kati ya ndako. Leki na nga elanga na miniti oyo eza yo kosupporte yano na nyonso. Nga mona likolo mwasi nde musulinga so basi. Jema na saloni na libala oyo Jemima. Kota. Mama nazali ya Morini, kota yaya. Omoni soki eloko nayebisa yango, zela nano, zela nano, zela nano, zela nano, zela, zela nano. Morine, Morine, yo Morine, yo nga na obimisa zelo na mai ya kalamu. Morine, yo ozoteka ndunda lelo mpo zwa Nikola Mokonzi. Tosisanga leki nanga, loba leki nanga, loba nano, loba. Bonde boza boye, boza bandumba, batiele, babulawa yo. Bima, bima. Wala mama bato bazo nalobi na obima ofinga mwasi na ndumba te. Ya zini omoni yo banda ko banda ko ozali ka yuma. Bon ça va mwasi na bébé bébé nayebi ke lobi wala na dota wana dota wana kangi yo banda 6 ti 18 mais lokola eloko yango Amène-moi le sac, j'ai donné à tante, j'ai ma 50 dollars pour payer le transport. Naza tina mbongo nazali mbongo. Oyebi ke mese akoti bien obeta yango na maboko. Bon, kumbi, ça va, c'est bon. Yazini kumina na zemi no bonjour wana. Apike crise. Bomoni nana kiondo te. Mwana zemi. Embrasser mon machin. Okoma yazini abo bapoto yazini aboma nga. Yo mobali pete. Yo yo on va aller hein, on parle. Hein, on parle non? Yo. On parle non ma papa, tu me refuses. Bandoki bali. Karina na bato te. Yaka boye, yazini olonga, iyaya. Oyebi mosali, kuna. Namona nanga bapede. Mais pede oyo. Bopeda libundu ya mandefu yazini tika baje. Bala poto e. Nalobi okokata te. Nalobi yazini ya boye. Nicolas. Nicolas. Ah yaka. Namona ngai yazini. Obike Karine ko Karine ana moto malonga te mais te tosolola tomo mpena oyo tokosalaka tosalaka bapiese biso makambo benga biso Omoni ke tokomi te Yoka sikoyo eloko ya viol oyo esi eloko ya viol leki na nga omoni baya bana oyo alingaka wana oyebi pere yango alala bana mama na taka mama oteka makala papa bourre sila avc petit na nga sala boye omoni omoni baya yo na biso te masu wana ata fini yoka libele lobaki viole yo osimba te tala soki sikoyo asali lokola viole nyonso wana mpo kolata nanga bapersi nanga yokana na yo soki soki asimbi yo yo olela na ndako yana makala jilima tozwani makala yoka nanu te ngai na obenga soki ovie na ngai na procureur toke yo olobi kaka aviolaki nga baalaki 4 se yo wana odaya de vierge wana mobali ali nani oti ya ye mwasi ya nani oti yaka nanu ko Morine yaka Morine moni ozana moni viana na point ako aza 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 PDG bana mama na lar omoni ndeko na mobali wana alingaka Neymar lokwa ye Neymar obanga yo vole afole ye afole soko asimbi okati bilamba onokanga aviole nga aviole nga. Nga soki nabenga vie na nga procureur, batindi plainte, bakangi baviole, so badedommage biso 15 000 dollars. 30 000, oyebi ke 30 000 yo ozwa 6 000 mpo na poto te, tosomba lupango ti towana. Mwasi na ye azalaka na veni, olanda biso wana. Mwasi na ye wana kutuko. Akufa na sida. Mwasi na wana akufa na sida. Wana omi découragement, wana omi découragement, wana okomi déco aviole te, asimbo kaka. Jemima kitoko, merci beaucoup mpona biso moko. Twana nyonso, twana nyonso. Bwana nyonso. Acoustique, acoustique, sindi moto ayeba te. Ah, Signorita. Bomba. Bomba, eza Tu parles bien, hein? Tu t'exprimes bien en français, hein? Tu as terminé l'école. Omwana boye aloba français makasi boye, esala erreur, oyebi ata français te. Ayebi so meme kiti. Ozwa mami, ozwa mami. Bozwa mami te. Ozwa mami. Mwana aza. Je jure. Noko noko, ebika direct otiki déjà oyo miniature ezaka bilongo na biso. Déjà, ça va. Tu es bon comme ta mère. Hey, mère fashion nana. Eloko ebomanga libanga, ebomanga ezaka ya mwa mobali. Lol. Petit, très orgueilleux. Ngongo nde eza te. Mère fashion de night, wai ngongo. Namela ata bamusi ya ngai. Ya fini biso. Ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen.